Dans le souci de toujours mieux vous servir, Congo Airways vous donne désormais la possibilité de faire vos achats des billets en ligne avec la carte Visa ou Mastercard Equity. Voici les différentes étapes pour y parvenir. Tapez www.congoairways.com dans votre navigateur. Deuxième étape, sélectionnez la case aéroport de départ et celle d'arrivée. Troisième étape, choisir la date du départ parmi les dates coloriées en verte, ainsi que les nombres des personnes qui aimeraient voyager. Quatrième étape, allez dans Recherche, ensuite, allez dans Accepte les conditions, puis appuyez la case réservée sans compte. Cinquième étape, veuillez ajouter l'information concernant le passager de cette réservation. Sixième étape, veuillez choisir votre mode de paiement, type de carte, Mastercard ou Visa. Septième étape, veuillez remplir les informations sur le type de carte que vous voulez utiliser. Ensuite, terminez votre opération ou achetez carrément votre billet par M-Pesa sur notre site internet. Rapide et simple. Congo Airways, le plaisir de voyager. Ce magazine vous est offert par Congo Airways, le plaisir de voyager. Mukumba ya koloba makambo Equateur na Kinshasa tangu yazoloba makambo oyo ebongina alakisa bango que les premiers habitants de l'Afrique ça habite dans les forêts équatoriales. Ye sengeli alataka bukumu bana ba Grand Équateur mbote na bino kwa momeseno chaque vendredi na 21h30 momeseno kwa nda émission na bino Grand Équateur boni lelo na momeseno tozara ndeko nkumu momoni changement ya système de jeu lelo tozali na plateau ndeko nkumu mbote ndeko Patrice bato bakame balobi nkomo muta présenta kame moko pe ya Patrice soki butu ezali fakumba pe masuwa na butu parce que moto zo kumba masuwa. Merci ndeko nkumu pona basango lelo to lengeli pona bino koyamba ndeko moko aye ya biso ya Grand Équateur boyebi na monoseno na biso to présenter ba invité te ye moko kozwa maloba pona ko présenter eloko ni ayosa na Grand Équateur boni pe alingi aloba nini na bana ba ituka ba Équateur pe na sima to ko bela mamtali Willy Bakonga na nyamo aza na prison makala o bakangi bongo kuna na mboka na biso ya Bwinde bandeko ba tambolaki pona ko soutenir chef de l'état pe pona ko senga yete atikela bango ndeko ba Willy Bakonga to ko londango na sima tango to senga ndeko Raxis atira biso bilili pona basango msusu boye baite kuna na Nord Ubangi gouverneur Isato abandi la consultation pona koluka kimia pe développement ya province mate ya toteyaki ye maloba tolobaki mbaleleki ekomeli ya matoi ye wana bandi koluka kimia na kati ya Nord Ubangi azoko bakusu social nyonso ya Nord Ubangi asangisi bango po ete basolola bayokana eloko ni balingi po te province na bango ekende liboso ndeko mbote bukulaka Patrice pesa biso kombo pe pesa biso oyi awa na lepa na biso koloba nini. Merci na tombeli na sepeli na ndenge boyambi ngai lelo na plateau ya Grand Équateur weza fierté ya bana nyonso to ya Grand Équateur ngai nazali ndeko bosi Toussaint naza coordonnateur ya ba association et notamment Dynamique Chouapa et puis lelo toye na cadre ya Asibel ikela na biso o ezali association où ils ont réuni ba jeunes union surtout il y a territoire il y a ikel donc il y a un des réseaux na les lois kutala bino bonde ko Asibel ikela na biso na Chouapa to na ce territoire bino bobeneka bino bandekaka bino moko bansu ba kota te malamu je pense que nauti koloba ao za coordonnateur ya Dynamique Chouapa mais ceux qui sont les sous les lots, tu es la Asibel qui est la biso, ils apprennent tout l'ingagi vraiment, tu es comme on a que mingi biso to zalina nous dorénavant to zalina ba chaîne to bilenge to botamia wana nangele to komi mboka te to ebi mboka te mais na bolingo ya mboka nde to lingi que to e banana nous biso na biso
bawe bayikela bayichwapa awa na kati ya ngele ntando na Kinshasa yango tango to yaki kotala ndenge tozokendele to bino tozana dynamique chwapa kuna tosangani déjà na bukungu na bwende na befale na nini mais to lobite biso nanu awa to yebani malamu te to yebana nanu na bandeko nyonso nanu ya ikela to yeba na ikela tozana ba groupement boy tozana nini boy tozana boy tolakisana to yebana bilongi pona tozokutana na ba circonstances ebele na Kinshasa mona bandeko babalani bandeko bapesani bazemi makambo ezebele nde tobaki toyebana nanu biso na biso nde sikoyo tokendaka kolukaka kolakisaka bilongi bisika mosusu donc yango wana nde biti nanu oyo to créer asibeli kela na biso. Merci ndeko Toussaint ndeko Nkumu. Merci ndeko Patrice ndeko association na bosali mingi ba association salamaka awa na Congo ezalaka kapo na ba politiciens na bato mbongo. Est-ce que na kati association ikela na biso wana ezo sangisa na ba mama bipopola ezo sangisa mona nyoso ya ikela eza na différent eza na distinction mon côté que non o ya sala ka bosa donc bana nyoso ya ikela baya ou bien eza na groupe déjà moko boy o possible pour na ke bango nde bazala pour expliquer bango ba comprendre. Merci Nkumu. Donc je profite de la question Nkumu ya relancer appel na bandeko nyoso ikela na biso eza asibel ozo réunir ba jeune nyonso tu ya catégorie nyonso tango yebi koza mwana ikela oza automatiquement membre ya ikela na biso. Ikela na biso eza na ba département eza na ba étudiant ezali na ba femelle eza na ba to asirage ba to mai ba to ya lolenge na lolenge to ba kombola ka banzela banani banzela ba to nyonso ezala na bato bamona kate ba aveugle wana tango aza mona ikela aza automatiquement membre ya ikela na biso mais sikoyo biso toza banzambe te pona toyeba ke oyo aza mona ikela oyo aza boye yango wana ikela na biso par ma voix ebengisi bino nyonso bana ikela tokutana na bino nyonso tous les 30 mai oyo les 30 mai tozala na yolo dimanche oyo tozala na yolo dimanche le 30 dimanche le 30 tozala na kapela en face kaka ya wenza kapela wana salle de fête la boussole biso nyonso mwana ikela jeune ya ikela to lancer appel na ba papa ba mama koma côté église ya Kizamina te donc tango ozaka na maître toro wenza kapela na ngambu mpona bakomi salle de fête la boussole ozala wana parti ya 13h dimanche nde toyebisi baboti bino bato boyebi mboka bien bo rappeler na bana ke sikoyo jeunesse ya ikele komi organiser bokende kobakisa pe makaniso bino bozana ngona o baninga ba zui po bino malgré bo sala organisation me bokoka te kozana besoin ba idée na bato bazana banda ku baya nde koza étudiant ndeko yo pe omonaka kotanga te omonaka ozomitala tango mosusu mpo ozalaka na posa tango mosusu osala mwa formation mobeme na makoki na moko okokaka te yaka na lisanga na kati ya lisanga tango tokosangisa makanisi tokoluka basolution na makambo oyo ekomplikaka biso donc yango wana nde peneza objectif oyo biso tosali ikela na biso kuna gratuit vera te ke bakomi kuna pesa 1000 francs pesa eza association ya biso ne moto kosala ngo ke vivre mais lelo oyo biso moko toki koloba te ke tosala boyeboye te l'organisation ekodépendre na makanisi ya biso nyonso ntango biso nyonso tokobanda kosangana biso nyonso tokobanda kotia makanisi mpona toyeba ndenge nini ya kotambwisa association parce que association eza oyo tozosali oyo eza asbel eza te ke toza na sponsor te oyo tosali mpona ndeko boye to ndeko boye songolo pakala te awa eza makambo ya tosali yango mpona politicien moko na nsima te oyo tosali yango mpona bolingo nanu ya mboka tosali yango mpona bolingo ya mboka tosali yango mpo tomoni ke biso toza éparpillé tandis que lelo oyo ikele komi na ba eza na ba doctorat ikela eza na ba licencié likela eza na ba graduat eza na ba diplômé eza na batu ya lolenge na lolenge mais ndenge nini biso bato oyo toza ko approuver mayele ebele boye toki kozala kaka na désordre yango wana nous sommes dit non lelo oyo tosorganiser tobongisa mpe nanu oyo eza mboka na biso malgré que nous sommes des diaspora toza na Kinshasa mais toza kosala mpona jeunesse oyo eza ya Kinshasa tosunga mpe ville ya Kinshasa neti gouverneur Gentilga aza wana asunga mabe ta mosusu na makanisa ya bana ikele kuna mpe
et pas il a biso gouverneur bongo azali wana à travers pe ndenga yaka boye bana ikela be bayambi ba pesiye moi makanisi moko boye pour asunga pe province to territoire la biso pe ya ikela ndeko bosise nkumu bozali bino ba jeune ba papa nde bayaka awa baboti bino siko yo longoli ba papa na ba mama olingi kaka ba jeune o mona kiteke bo raisonner mabe pona nini te o tiena ba papa babatela kabino pona ko pesa bana parce que ko kanza te ngende ngoza na bolingo mboka mosusu na kozala na université balobino za motekela bite nana motekela te azoyo kango soni po ekinde bato balobaka bokumbwikela bokumbwikela mote ko pesa bokumbwikela valeur le za ligi lwambe ebele babandaka kolongana ozomona pona nini olongoli ba papa na ba mama ozwi kaka ba jeune est-ce que ozomona te ko réussir parce que ba jeune na pe ba kobanga merci beaucoup la question kutu sensibilisation na biso do sali ya ngone na ba parents ya bana wana ya ikele parce que dimanche passé nazaki na changu na kendaki sensibilisation na réunion moko oyo baboti basanganaka pona boyela na kendaki ko sa sensibilisation pa na bango baboti nde mutu bazoki ko ba invitation pona ko pesa bana et puis baboti basasumaki ke ba ko pesa ba transport pona bana wana baya bango nde mutu balobi donc toki ko écarter ba parents te po biso to utine na bango mboka ezande ya bango biso to koyeba mboka nde na sima na bango lelo soki biso toza bato ikela isa na travers bango nde biso toza ikela yango wana biso bilenge ya ikela to lancer appel na bino nyos mwana nyonso tu ya ikela esika azali mama papa yebisa mwana ke yozalaka muta ikela tala biso territoire na biso zaka ikela toza bato ya chwapa pe territoire na biso za ikela lelo oyo jeunesse ikela ekomi organisé elingi ezwa siko makolo nango kende sika baninga bazo kosangana okutana na bango kuna yo pe likanisi ozaka nango awa obakisa kuna na yango à travers message wana na kikoloba ke to biso eza makamba politique te mais papa mama nyonso tu oyo soutenir association ya bana na bino maboko eza polele boya na makanisi na bino to na bamoye na bino pona biso to sa nini to tambwisa nde merci ndeko Toussaint, merci ndeko Nkumu kasi ndeko Toussaint esen kolboni ososali association ikela na biso ikela na biso siko toza na 6 mois banda tosalaki ikela na biso tokutanaka kaka na ba université na ba nini nde tobanda okutana bandeko siko tolobi non to ouvrir siko une grande porte tokutana bandeko nyonso et puis yango moni tolobi lelo to ya la Grand Équateur parce que aweza miroir ya Grand Équateur parce que makambo biso no ba ikela ezande ya bato ya Équateur nde na caméra na bino papa Patrice na permission na yo na koyebisa ba kumu nyonso to ba notable nyonso ya Grand Équateur ba notable ya ikela botala biso bana na bino ya ikela biso lelo soki oza notable ya ikela omoni batu baye pa na yo balobi ke biso oza ikela na biso yebaki eza na association ikela na biso oyo esalama oyo ezali sikoyo oyo eza koencadre bana nyonso oyo ya ikela nde yango biso toza nango ba député ya ikela ba sénateur ya ikela tala esika oyo bino bokotia makoki pona kosunga bana wana biso ozosenga bino mbongo te mais biso tolingi tango oza neti député oza sénateur batolobi awa toza na catégorie nyonso tu ya jeunesse makanisi toza na catégorie sur la jeunesse toza na posa ta mosusu na baassemblée na biso boyo député oye oexplike biso na vision na ndenge ezalaka et puis bandeko oyo bazata mosusu bafilmer ota mosusu baperdaki espoir ota mosusu nini tozomona bandeko ebele bazosala tomona exemple o sénateur ya Gilwando ndenge asali ya na fondation Widal bino mpe bandeko mosusu bozala bafondation bino badepute na biso ya ikela bobushaka te bozobouge te ifo nano bango ifo j'arrive na asime honorable Likinda ozawa honorable Bosise basénateur bino président ya assemblée provinciale na biso ya Chouap honorable Matela oza ikela tala ikela yango oyo sikoyo c'est ça bano bakanisaka ke bino bosalaka te esika bino bosala soki aza lelo président assemblée provinciale mpo naza mona ikela mpo noza mona ikela kota ya ikela merci ndeko Toussaint Bosise message bayoki yo kasi ndeko mingi ebandaka boye lelo no tosangana toarébele conscience toyokana toboste oyo biso territoire okalobilobi ekomi o parti politique po tokota boye ozala candidat député obele omongisa terrain libela po tomona iso Chouap iso bandeka boye papa ekomaka no bakota idps
yo ça biso tu parler yo ne initiateur ya ikela biso ça pas dit comme na ba vision ya iso top biso koza na vision eza clair vision na biso ezali kaka ke biso nanu bana ikela to yeba yango wana nde eza nanu premier objectif na biso objectif mususu eza te mutu na mutu akoza na bambition politique na ye na ndenge na ye parce que nga naza politologue de formation ndenge nazali awa mais soki na kosala politique ce n'est pas na kati ya asbel to ya nini te mutu na mutu aza na bambition na ye propre morale na ye eza ya ye makanisi na ye eza ya ye tosangani mpo na mboka tokotravaille mpo na mboka eza lokola tozomona na bamaniema honorable Matata honorable nani Tambwe Mwamba to nani quel que soit ma parti na bango quel que soit ba politique na bango mais baza bato na maniema na rapport intérêt ma biso siko souci na biso ikelane yango wana to biso to lingi lelo bon moko ezala quel que soit bandemo bino divergence politique mais biso to lingi ke bon moko nde ezala to construire no mboka parce que bato bayaki liboso babimi na bango pe lelo bakomba ikelezali ikelezala bato to mona ki son excellence c'était Lilongundu mona ikela tout ça la bango honorable Iwanga Isewanga le gouverneur mona ikelate siko lelo to lingi ke bango to ko na ba colonel Ilanga to ko ba ke bango ba échoua non bango à travers bango de biso tam susu to lobi ikela bato ba yo kike a se rappeler que mboka eteni a se rappeler que wana mboka ya gouverneur eza bon mais biso soto lingi nini to ya un peu kobakisa oyo esika batata basukaki to batata bazali biso to bakisa pona to mema pe ikele koma lokola baoyo biso to yoka na ba territoire mususu pas to yoka ba territoire mususu chaque jour na ba TV ezo sala makambo c'est ndeko tout ça pona ko sous ça kamera ya biso ya ikela na biso et ali association eza sans but lucratif eza apolitique kasi ndeko obi ke eloko to sanga mbongo parce que au entretenir association comment pour ça ba misala est-ce que dans 6 mois vous savez quelque chose parce que ça réunion siège ezali wapi et puis ne bozala les 30 ans na capella et c'est comme beaucoup on te dit c'est comme moto tout ça c'est vraiment logistique ne mbongo parce que bien peu ba étudiant ba koki beaucoup wapi. Merci beaucoup la Patrice aba question ya kitoko za ba question où il faut interpeller ba notable na biso ikela na biso eza na siège nango na Kingabo mais to ko sepela to meki bongo parce que ndemo lobi biso za ba étudiant to za na makoki te et donc on sala biso boye malgré que makoki eza te mais libongo tozo zoza ne ya souci ya mboka bolingwambo tellement toza na souci ya mboka bolingwamboka puis tozo tala ndenge ba jeune musu bazo organiser biso zo organiser te ndozo mona ke tozo tala ba moyen te tozo ko sala pona to réussir nanu to bongisa ta to zalata nini to zalata na sima ya pamba to la na sima ta mbeto ezate yango moni ndenge toza ko bundara boy toza ko sala na ba moyen na biso moko tango moni ke tozwi sala tango moni ke lelo tozo tambola bino ko sungi biso bobi boya o eza plateau na bino ata boza lelo ko te boya bo pesa message ba notable ba yoka boye biso ba notable ba yoka pona nini pona boye à travers ba notable toki kozwa moi moyen o ekopesa biso siko makolo to tambola yango to lancer appel na ba notable nyonso ya Grand Équateur ba notable nyonso ikela tala biso bana biso ye toza na posa tozwa pe siège na biso pona nini te tozwa siège pe na presse na balabala bato na pe ikela na biso batu na pe ikela na biso za nini te eza jeunesse ya ikela bazaka na province ya Chouap to la s'appelle na ba député nyonso tu ya ikela honorable Bosise Fondation Forebo honorable Likinda gouverneur Wanga son excellence c'était Lilongundu to lancer appel na bino président Patrick Basanga bino nyonso to bato bozala na service na président iso to papier teni to lancer appel Patrick Basanga to lancer appel Fondation Fopam to lancer appel Michel Wangi honorable to lancer appel merci bino nyonso to bande to lancer appel boya bosunga biso numéro de contact na biso ezali 081 94 24 206 soki bobengi biso bokozwa coordination ya ikela na biso mais mingi biso tolingi tozobenga nde ba jeune baya dimanche tokutana na bango na Kapela na salle la Boussole
pona to banda sikoyo kubungisa to kotia beton sikoyo na mabele ya ikel. Merci bandeko balandi bomoni que bandeko bandi ko s'organiser moke pona ko luka ko booster développement ya Grand Équateur. Botala bandeko na biso ba jeunes étudiants ba jeunes bazala Kinshasa ba commandant na tala mboka te mais ba souci ya mboka ba bandi ko s'organiser au na Kinshasa na kati ya association ikina na biso pote ba s'organiser batala ndenge ni ba ko suka territoire na bango à travers ma réflexion et bongo na bongo. Donc ba kulaka nyonso o bozo ba combattre ngiawa o pe bozo ba combattre botsa bana na maboko po ete et association wana ekende liboso po ete niko ya tozana besoin ba territoire nyonso etelema pona Grand Équateur. Ndeko kumu mikolo mileki to beka bakani ndeko ba Congo azana prison pe basala ki commission moko ekendeki enquête boni commission ngelali to ndenge basi bazongi commission ekendeki bonde ekendeki ezongaki pe bakabolaki na 6 territoire nyonso ya Chwapa par rapport nano tozu ya mote metozu ka déjà que par rapport eza très mal orienté balingi ba orienté bakosake Willy Bakonga a créé milice ndeko Patrice. C'est ça nazo féliciter bana ya ikela mboka soki eza na bolingo te mboka ne kotonga mate soki ngai na yo lelo tolingani te tokofanda sika mon côté mais nzamba sa sangisi biso tango basali découpage Grand Équateur se retrouvé dans 5 provinces mais dans 5 provinces chaque étuka il faut un bunda pour se développer lelo soki otali Mbandaka ezali chef ezalaki chef li à Grand Équateur mais lelo sikali chef li à province Équateur bazui éclairage public soko komi na Mbandaka kokuta barrière okomona banzela esalami tokendeki nayo oui mais est-ce que biso lengo Chwapa tozana nini mais richesse biso de kozana Chwapa ezali ya kobundisa naka non or que na Chwapa soki totali bien eza na deux provinces na découpage oyo banda découpage esalamu baza koza ba fonction lokola bana Chwapa te toti kozala mona Chwapa ezalaki ministre ya santé et ministre Willy plusieurs fois ministre des sports lelo oti kozala ministre EPST ba province mususu banda découpage esalamu na bazu ba ministre te mais biso tozozwa est-ce que lelo Chwapa ezui nini pona kozanga bolingo est-ce que lelo Willy Bakonga banda bakangi ye oui politique ndeka oti kolobawa biso tolingaka concurrence royale ndeko Patrice azana PPRD ngana azana IDPS ndeko Bosisi azana Palu oya azaboye par-ci par-là wana ezali politique mais soki eza pona mboka tokotala ba différence na biso politique te tokozonga pona kotonga auto pèse exemple moko kitoko ya Manyema soki otali lelo Manyema yo kokolo ba lelo na papa Bati azamuta Manyema ti nani Bati azamuta papa Tambo Mambo Bukavu soki otali papa Tambo Mambo Matata Pondo Sadari otali Sadari otali général Amisi baomata Manyema soki lelo Manyema etonga ezali pona bandeko wana biso ngana kendaka kuna na compte ya DSMP Manyema bien etekamaka primo moko na Kinshasa pona unité ya bana Manyema Chwapa totika ba combat inutile soki lelo ndeko Patrice azui fonction to ina yete mais c'est mieux to za la pembeni na ye mais Chwapa ba ina katete mo mutaza na fonction soki lelo ndeko Patrice azui fonction lelo okomona Chwapa nyonso ba ye pembeni na yo ndeko Patrice tielanga ndeko na musala ndeko Patrice na chef na nga zwelanga bo ndeko mais soki yo longwe nkumu akomi balongwe kuna epa na yo bakome epa na nga Patrice azalaki mutu mabe topesaka ye boye totika politique wana ya sob ya mpo akola kofefa pourquoi azolia yo lokolo mais azofula yo toyebaka bavaleur ke ndeko Patrice azalaki lobi lokola ndeko nkumu akomi tosunga ndeko nkumu parce que ezali kaka intérêt ya Chwapa lelo Willy Bakonga akomi mabe bokomi kosalele badikopa est-ce que Willy akolongwa mona Chwapa tala toti kosala perte toza la perte Sipi Lomboto azalaki premier commissaire spécial tango découpage esalami ya Chwapa babundisi Sipi Lomboto na ndenge moko ya blague te ta la valeur politique ya Chwapa ake kofanda la bokongo asali combien d'années
Ceux qui donnent 6 piastres à la CAO, tant que vous avez le ministre à côté, tu vois pas. Tout ça pourquoi? Manque ya bolingo. Tout ça pour manana biloko ya mokili, nani bakokunda ye na yango. Tout tika biloko wana. Ngai ndeko Patrice na botami na bonde, yondo za kino, na koli na bonde, Willy Bakonga wana azali yaya. Ba viema do azali ameti na Willy, tokangama na bango lupangu na veningelo. Ya Willy wana do tinda biso petit kendo somba kwanga, kiveti kendo sala boy. Ba rigeni wana na ba papier taille baleka Willy. Bokulaka ba utanta, lo sango place papa azali. Basa ba papa na biso, mais toye na Kinshasa ndeko Patrice ngana ko separa tolo bana ndeko Patrice te, mais na yebi ke bana na ekuna ndeko abimaki bana ne balie. Tolo bana ndeko Patrice te, mais na yebi ke ndeko ke musala za bonne santé, mais soki ndeko Patrice aza malade. Ata to swana ki na okene na hôpital ko tala ye. Mais le long ndeko William aza na prison. Politicien nini ya twapa, o ya ke ko tala ye. Tala bandeka bonde masala ki marche à soutien de l'État, na ko senga que le président de la République a libéré ndeko William Bakonga. Bon, pas notable, la mission à notable, quand soki mutabini ministre, notre ça de la fête. Ndé ma mona mina notable. William Longo mona tchapa pas côté prison. Na ina yo na grand porteur boni tolobi té. Biso to koye bisabande koke. Makambo ya ume William Bakonga ya politique ya makambo na ye. Oui, et koki ko arriver parce que iwayo linga connaît bali. Péché na kufaka ne bali parce que la place il est venu ne ya ka place na sakabane. Mais o ya biso ndeko babo kaka mwana na maïté ba sokolié. Biso to bako ya biso te, nous cherchons l'unité que toti ka démon wana ya kotia nkumu ki fait na cabinet na yote pour akomenelo conflit. Kotia Patrice Siboto te. Donc yondo za mutu malamu, oui bazo ayo, mais ce qui ne pas pas du cambo, télémapé longola esprit à division. C'est ça souci na ngai. Souci ya konoka ko crucifier Willy Bakonga na makamba lokuta o ya salate ba biso bato bokungu ke la to bandi ko fana na ilongo kino lelo te. Est-ce que nakala wana Willy pa comme ministre ka na PST abenga na ka bango kuna de ko benga na bango ka lelo ezali ba politique moko ya lokuta ya ko bundisa naka or de poto assumer ba fonction il faut likinda za la bien na Willy Bakonga bongo ko ya za la bien na likinda na Willy Bakonga Gilonda za la bien etenya za la bien muto za la boy c'est sa famille ba mongo balobaka basangi nyango ba twage na sambula. Mais pas la biche ça pour que que la Willy Bakonga liwa et ça asali nini. Willy Bakonga zali mona ya toi pas zali fierté. Ministre plusieurs fois. 2006 azala ki eli. 3 mandats nyoso. Willy Bakonga zala eli. Mais il faut tous à la honnête, tous soutenir de Konabiso atapo n'élite mais c'est notre valeur, c'est notre notable. Bisso, il faut te soutenir. Très bien. C'est notre frère, c'est notre notable, c'est notre député et sénateur. Oui. Donc, ton bois a été, quelle que soit faute, il y a Sali, et Zali Makamure a Sali, kasi Ayali na makila na biso ya choka, toko bois a été à mon côté. Merci de Konkumu, commission Mokendeki, bossa la clarté, botika influence, mususu ya pamba pamba. Bosala musala ndenge sengeli to comme na état de droit bo bosala yango te bosala musala ndenge elengo bani réaction za ngai longo tela biso marche oyo bandeko batambe na bwende pour na soutenir chef de l'état bon tozonga ndongo komo. Chers voyageurs, pour votre sécurité, Congo Airways a procédé à certains aménagements pour vos prochains vols à partir du 15 août. Pour la sécurité d'autres passagers, veuillez porter votre masque et respecter la distanciation physique. Nous vous rassurons la désinfection de toutes les parties de nos avions. Le renouvellement de l'air de la cabine se fait toutes les 3 minutes à travers des filtres qui retiennent 99,99% des virus et des bactéries. Au-delà de toutes les péripéties qu'a connu le monde aérien, nous vous donnons une totale assurance pour nos prochains voyages. Congo Airways, le plaisir de voyager.
Chouapa, à l'honorable Willy Bakonga Willima. Nous, population de la province de la Chouapa, base naturelle de l'honorable Willy Bakonga Willima, avions suivi avec beaucoup d'attention le déroulement du procès cavalier, illégal et truffé de cohérence et de droits, condamnant notre digne fils, notamment si la loi appliquée à son endroit, les problèmes de cohérité et de l'origine délictuelle des fonds, soi-disant à blanchir, continuent à défrayer la chronique. Nous dénonçons et condamnons avec la dernière énergie cet acharnement et cette injustice à l'égard de ces grands notables de la Chouapa et demandons à son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, première institution du pays, garant de la Constitution et des libertés individuelles, magistrat suprême, de veiller à rétablir ses dignes fils dans ses droits citoyens, dont il est victime par des ennemis de la Chouapa et des personnes malveillantes et mal intentionnées qui distillent de gros mensonges et des montages dans le seul but d'effacer politiquement ces fils du tiroir. Conformément à votre souci permanent, Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, d'établir un État de droit où règne la justice équitable et non une justice à double vitesse expéditive. La population de la Chouapa vous prie de corriger cette erreur de droit. Que vive la République démocratique du Congo et son président, que vive la province de la Chouapa. Je vous remercie. Merci Ndeko raciste na fidélité Ndeko TV la tango. Tant que tu marche, message d'une copie en tant que jeune, au moins les jeunes batambo na bwende pour aujourd'hui chef de l'État, Baba Senga, libération à Congo dans une minute. Merci Papa Patrice président qui est la biso. Biso lelo soto sali qui est la biso, ils ont une idée, ils ont lolenge nkumwa uti koloba, ils ont pona bolingo. Parce que tant que bana bazo botama ceux qui bazana bolingo te ti ba kokola okolukela bango bolingo te parce que habitude muta botami nango o ya zalaka nango yango wana yo koluko changer te pona komi soki mukolo soki ndenge nini quel que soit ba classe wazo tang ngai na kolanda marche oyo na kotala pe bande ko ndenge basali soutien chef de l'État na marche pona Willy Bakonga ngape lokola jeune ya Chouapa na sengi na mukonza mboka à la justice pour Willy Bakonga parce que biso bana ya Chouapa tozana passe pour na wana za moko na biso mais biso tozomona bako ya bakangi Willy Bakonga kana ba acclamation publique parce que o biso tozelaki to batangaki 2 millions asali boye tomoni place basali jugement na te mais tomoni kaka bakangi Willy et puis ti lelo même nous les intellectuels nous sommes confus tozo comprendre te akangami pona nini. Merci Ndeko Toussaint, Ndeko Nkumu. Merci Ndeko Patrice, là on a koloba ka ndenge ndeka uchi koloba c'est-à-dire na yokaki bato bazoloba ministre akatisa clandestin. Mais mungana comprendre batute. Est-ce que la constitution na biso eza na loi moko salama ke modifa ke na pays étranger kaka na avion ou bien ke na pays étranger kaka na masuwa non? Boatu pesa voix officier bakari frontière. Soki lelo neti ngana zobela bande konanga balingi bake balobi neti na ngaza na Brazzaville balingi fo bazela ka masu soki bamoni ke boatu eza penza parce que ngana koli na boatu biso to koli na boatu biso na forest oui akoli na boatu mais soki tolingi toka tsana ngambe kota toka tsana masu ate na komanda boatu na katisi donc eza na eloko ya mabete ngana kosenga na président de la République zalike Willy Bakonga Nyamonanga azali pionnier de la révolution. Pourquoi? Parce que le premier mandat chef de l'État a présenté la Kibiso gratuité. Gratuité, on a poto simba yango na maboko. Soda nango zala soda ya président Félix ezala ki Willy Bakonga Nyamonanga. Année passée soki Willy Bakonga la kisaka savoir na yete étant qu'azali expert y enseignement te ndé gratuité wana ezali to parle pas ki yango te ndé lingaki ezala année blanche. Willy Bakonga bundaki lobi mokonza mboka pesi nga confiance atenga ministre ya peske na koki jamais ekende boye. Il faut bana bazwa ba diplôme na bango, bana ya primaire bazwa ba certificat na bango et bana ba mata ba classe. Abundaki ti enseignement ko bakiti na ba télévision Ndeko Patrice Oyebi et la kisike après amemaki koli oyo chef de l'État pesa qui est valablement. Nyoso wana ezali ba bitumba politique, mokonza mboka etake papa ya bana, omoni ndenge bana ya Chouapa bazolela, omoni ndenge bana ya Chouapa basengi, papoza papa ya mabota. Limbisa Willy Bakonga yonde garant de la nation. Azonge la famille na ye politique, azonge la biso bandeko na ye, pour na pe biso
tout le baquet papa Félix azali papa pe ya Grand Équateur. Donc et comme ça la biso c'est moso qui Willy Bakonga bimi au comment on appelle que to ko bima même na ba bonde partout to ko soutenir yo. Donc là on a ko 5 états que kumu ya Grand Équateur yango wana de ko Patrice. Merci de Kumu. Merci na baiban sur Bazuli Bakwa ko la so apoko lelo. Merci na ndeko Toussaint pour na ikila na biso. Merci na baiban sur azagi c'est na caméra. Pe to pesi bongo merci na baiban sur bakonde biso lobby samedi na 11h30 na rediffusion. Pe bobo sanate était nyoso o grâce na compagnie abana mboka Congo Airways. Na yango ba nyoso ngiri tokutana dimanche kwa mo meseno to pesi binombe to tomeno pourquoi elam. Dans le souci de toujours mieux vous servir, Congo Airways vous donne désormais la possibilité de faire vos achats des billets en ligne avec la carte Visa ou Mastercard Equity. Voici les différentes étapes pour y parvenir. Tapez www.congoairways.com dans votre navigateur. Deuxième étape, sélectionnez la case aéroport de départ et celle d'arrivée. Troisième étape, choisir la date du départ parmi les dates coloriées en verte ainsi que les nombres des personnes qui aimeraient voyager. Quatrième étape, allez dans Recherche, ensuite, allez dans Accepte les conditions, puis appuyez la case réservée sans compte. Cinquième étape, veuillez ajouter l'information concernant le passager de cette réservation. Sixième étape, veuillez choisir votre mode de paiement, type de carte, Mastercard ou Visa. Septième étape, veuillez remplir les informations sur le type de carte que vous voulez utiliser. Ensuite, terminez votre opération ou achetez carrément votre billet par M-Pesa sur notre site internet. Rapide et simple. Congo Airways, le plaisir de voyager. Ce magazine vous a été offert par Congo Airways, le plaisir de voyager. Loka jokata ne loka loko me. Dubla zalo tola sana kukia loko na vape kato.